mbote balinga mikati na kolo na ba oyo pe na bandimeli Yesu te balekala kondimela lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi na bango. Bongo ngai nazali mama Sylvie Mat, mama oyo bolandaka, mama oyo bolingaka mingi, mama oyo asalaka émission exhortation avec Sœur Sylvie Matabisi. Bongo lelo lisusu nzamba tie katikati na nga na ya kolendisa lisusu bana na nzambe to pe kotatola lisusu monene na nzambe na oyo asalaka kati na biso. Alors c'est pas bon que l'homme soit seul à laquelle qui biso libère. Bon, talobi lisusu ete dans ma maison il y aura ni femme qui avorte ni femme stérile à laquelle biso lisusu bana pour alobi ete bana nde bazali héritage na biso. Donc asali pena mabota nzamba lingaki pena tozalaka na kati ya mabota. Bon na kati ya mabota na biso nde tokomi na fin de l'année to fetaka o to bengaka Noël oui botama ya mwana Yesu. Bon elekaka biso mingi kana losambo te emeka biso eleka biso mingi pe na côté elubu. Bongo émission ya lelo 2019 tokobanda nzamba teli susu kati na ngai ete toleka na kosala émission kombo nango to solo la mabota to pe mabota na biso. Émission wana kombo nango ekozala mabota na biso. Bongo mabota na biso ezali émission oyo ekokambama na mama Sylvie Mat ngai eyo po nzamba lobi ete atie kati na biso donc atie pe kati na biso talent. Bongo donc ezali côté spirituel ya mwana mama Sylvie bomo na kasala ka émission exhortation avec Sœur Sylvie Matabisi. Bongo côté talent nde sika oyo nzambe asili kofongola ngai lisusu ete na lekala kosala émission kombo mabota na biso. Bongo na kati ya mabota na biso toza na basije ebele. Na kati ya mabota tokosolola oyo tali mabota ndenge ni ezali kotambola. Na kati na mabota na biso tokosolola comment ko préparer bilenge na biso pe pona mabala po bibelo bi tokopesa kaka oyo tozali na yango atake mama na kati na communauté atake molinga mikati na nkolo to leka lisusu na kotombola oyo ezali ba famille na biso na lolenge oyo yango mama Sylvie Matalobi Merry Christmas and then Happy New Year na balinga minyonso. Mais lelo na ena eloko moko ya malamu lisusu oyo na senga ki penza na sala mwa shortcut oyo pona kotalisa balinga minyonso na fete oyo tosalaka to preparaka elubu na biso ezalaka mingi tosalaka dendo pe tosalaka smoke ham na ebite ham batu basalaka na bololenge ebele to preparaka ngo na bololenge ebele kasi lelo oyo mama Sylvie Mata ekolakisa oyo ezali ham na biso oyo na sombaki déjà am désolé que na tie déjà na mai eza am oyo sombi otiango kaka na nzungu boye otieka mai ya pio ofiniki ti lobi na yango tango kolongola yango na nzungu olongoli mai oyo parce que ezaka na mungwa totiaka boye po mungwa elongwa lobi siko tango okolongola yango nde otie mai mususu otie na moto au moins pendant 1h30 par rapport à la grandeur na ebité am nini yo sombi monene na ngo ezali ndenge nini. Bongo tango kotokisa ngo pendant neti ya ngai na size oyo normalement na kotia na kotokisa ngo pendant 1h30. Bongo soki ebeli na longoli yango na kati na mai bongo na koleka na kosangisa lisusu oni na koleka na kosangisa oni na musta na kosangisa yango na nzungu moko ya muke na tia na moto na baloli après na ntia yango likolo ya am na ngai nde na koti yango na fu pendant 30 minutes po ezwa couleur to mona ka rouge mona ba photo so koti na shop ozo mona ba tie am mona tedi pendamba ondie ba tumbi yango na moto na biso de to baka koni na Kinshasa. Donc eloko mususu etelisaka pe am ezalaka oni oto bengi mafuta nzoi na mustard. Ok, lelo siko lisusu na ko kende na ko préparer o ezali ko saisonner dendo na biso. Repas oyo ko saisonner oyo ezana koko moko ya nona taza Irish, aza irlandaise, yende muta la kisinga lobi mama Sylvie ko préparer dendo ko préparer ndenge nini biso to préparer dendo na balolenge belé to ebindele to saisonna kango nde ala kisinga i saisonnement ya mukie yango na lobi sika ete na leka ko lakisa ngo pe na balinga mi to yeba to kokipe ko saisonner dendo na biloko mingi te mone lubu ya bakoko to lubu ya ba mama nikolo ezaka pele ngi na komeka yango na bina mekanga moko te na mekango elongo na biso nyonso nde na somaki déjà dendo nanga ngoyo
na sokola ki yango dendo na nga yango yo na sokola ki yango nyonso yango yo pusana koto yaya. Alors na kati ya dendo nasombaki smoke bacon. Eza smoke bacon ezali pona mungwa na yango po dendo akotaka penda mungwa penda te. Bongo nasombaki dendo smoke na kosokola yango pusana na kosokola yango mwa muke pona mwa zei elongwa mais nazali na besoin na yango po na kotia na kati ya dendo. Bongo biloko eza na kati na dendo eza oyo sima na ye oyo kingo na ye batiaki pembeni. Dendo na nga eza deja na singa na ye. Nasombi lisusu mpona kosaisonner nasombi lisusu breadcrumb oyo mpona kosaisonner. Normalement nalingaki kosaisonner yango na oyo sage and an onion or staff po yango nde aza na biloko nyonso deja aza na bread na kati aza na basaisonnement nyonso. Mais lokola nazalaki nango deja na ndako nakanisaki ezalaki ebele nzoka eko moke tokosangisa na biso yango. Mais normalement nalingaki nasalaka oyo natindaki mwana ndaki mesomba olasomba oyo asombeli nga oyo ya sans saisonnement. Mais lokola naza na nga na basaisonnement na nga mpe mosusu nde na okende kosangisa yango. Donc elubu na biso ya lelo ezali kaka kolamba te. Lelo na ye kaka nde ko saisonner dendo tomona comment est-ce que tokoki pe ko saisonner dendo na biso na ndenge ya ba irlandais. Naza na persil nanga na kosokola yango na kosokola persil nanga na kati yango mike na kati ya ndenge tolobaki na kati ya breadcrumb pona kotia yango na kati ya dendo nde na kokata persil na ngai na tie na kati. Et puis nakobakisa oyo tobenga yango oyo tobenga yango rosemary. Rosemary okokolamba mpe na belubu neti biso tosalaka mwa ngulu ya mai boye ngulu ya liboke tobaka tosalaka na nzungu to mpe nyama ya mai okoki mpe kosangisa yango. Bongo ezali deja mponga nasalela yango deja ezala okopila yango kaka pona solo po eza bandeko na biso pe mususu balambaka batiaka kwa biso bataba ndundu boye totiaka pe mususu mazulu ou bien malumba na biloko na biso. Donc eza quelque sorte ndie malumba to pe mazulu ya mindele. Mais kombo nango rosemary. Donc so koti na shop tuni oluki rosemary kozwa yango nde tokobakisa lisusu thyme ezali makasa pe kaka na cadre kaka ya kosaisonner dendo na biso. Okozwa na mingi te po ezakala solo makasi ndenge nazoloba na bino oyo ayebi mazulu na Kinshasa ayebi solo na yango. Bongo ye pa zala mwa solo makasi yango tokotiango kaka mukie po ye akota na kati po akoma lokola donc nde tolobaki saisonnement oyo eza deja plein. Saisonnement oyo sage onion and then stuffing po oyo azaki ka bread ya pamba. Alors pona kokisa yango na kokamata na kotia litungulu na kokata matungulu na ngai pona kotia na kati pona ko saisonner dendo na biso ezala ready. Alors tokokata yango batu mwasi na mwasi ayebi ndenge akataka matungulu na ye. Bon matungulu eza mutu mususu alingaka ba rondelle mususu alingaka mike mutu mususu mais na kokata po lokola tozokotia yango na kati ya saisonnement na biso ebongi na yango pene ezala mike yango wana tokokata yango na lolenge oyo po ezali te tozosalela sauce mais ezali nde po tozoko saisonner yango na kati na dendo nyonso oyo tokokata po dendo na biso eza munene ezali ya 5 kg nde yango wana ezokosenga na biso totia penga matungulu oyo ya munene mwa mobimba okoki ça dépend ya batu mususu balingaka matungulu ebele mususu balingaka pena matungulu mukie. Donc ce que eza da munene donc c'est bon okoki kotia na yo matungulu na yo ndenge yo omoni okoki kotia po kaka na saveur ya nini ya dendo na biso. Bongo tokotia matungulu na biso na kati ya staff tokobalola yango po esangana nyonso eleka na yango na kosangana. Dendo na biso na mama tokotumba yango lobi wa matungulu eleki bakasi sali mwa. Donc dendo na biso na mama tokotumba yango lobi mais lelo nde
toko saisonner yango totiki yango na kati ya saisonnement. Bon, toko zosiko dendo na biso. Oh nde mama ya likambo tope. Likambo oyo toye kosala lelo ezali ko saisonner dendo na biso. Ndenge tolobaki nasombaki bacon oyo pona mungwa dendo kotaka mungwa penda mingi te. Bongo koko ya irlandaise alobi na ngai mama Sylvie po ba koko mingi to bato mingi baliaka penda mungwa te. Bango batiaka bacon mais mungwa batiaka kaka muke likolo po herbe komaka na table okoki ko utiliser celle de table. Alors bacon tokotia na kati liboso après avoir kosokola tokotia na kingo awa ezaka po kotisa mungwa tango uzali kotumba ye akokotisa mungwa. Bongo biso totumbaka tozwika totie na frigo mais na four. Mais ye pa la kisi biso lolenge nini oyo tokoki ko sala lisusu. Mais lokola eza de na singa na ni kolongola penda singa te. Na ni ko garder singa ya dendo nanga po eko servir ngai na tango na kotumba yango po epanzana te. Nde na kofungola kaka na sima po na kokotsa dendo na ngai bacon nanga po lekala kopesa mungwa na kati ya dendo na biso. Tokokotsa yango. Tokotsa yango malamu penza o make sure ke ye penda akoti penda. Akoti penda ti na kati. Tokotika mondambo okau na likolo awawa ekoti penda te. Nde tokozwa combre bread na biso tokokotsa yango. Tokoleka kokotsa pe ba oyo ezali kingo na nini na ye tokokotsa na biso yango pe liboso. Tokoti eka na kati. Po azali sa depa ya munene ya oyo yo ozwi. Oyo ezali 5 kilo. Nde tokozwa sikoyo staff na biso oyo yo toutai kosala kokotsa yango. Normalement okoki kotia yango osangisi pene eloko mususu mais ngai na landi ndenge koko oyo alobi na ngai ndenge nini okoki ko saisonner ndenge nini okoki kosala nde yango omoni na tiaki liboso nini na tiaki liboso oyo ezali bacon pona mungwa. Sikoyo na bani kokotisa nde oyo ezali crumble bread na biso po ekota kaka nyonso ezali épice eleka kaka na kopesa saveur na kati ya dendo na biso. Bongo soki tokotaki bacon ezali pona mungwa ekota bien na kati. Tokoleka kokota penda moningami ke to make sure penda ke koti. Ok, tozali na pota penda kosisa yango te ebongi kaka tosanti ke le boum na ye ekoti. Alors toza bato kokota makolo. Ok, dendo na biso saisonnement na ye esili pona kati. To apela na posa kosisa nyonso te moningami. Bongo tokozwa kaka mungwa nde tokolandisa likolo. Saisonnement oyo biso nyonso toyebi yango eyali saisonnement ba misusu pe ba salelaka yango na makambo ebele okokozwa yango na Lidl partout na Tesco dans store ezaka pona kosangisa ko saisonner oyo ezali dendo na biso akota penza mungwa kitoko malamu. Bongo tokoleka la ko balola ye. Umoni ti tokotisi awa azali ya kokangama penza. Ye pena azali ya kokangama. Totala pena soki tokokotisa susu. Mwa kombre na biso. Po azali pena munene pe mususu tokoki kobakisa soki tomoni ekoki kaka te. Tokoki kobakisa. Nde boye. Baningami kati na kolo dendo na biso ready. Donc dendo na biso akoki na nyonso oyo ekokaki na biso kosala. Bongo lobi tango kolinga kotumba ozwi beurre otie na kati awa. Po biso tozaka so to saisonner bo totiaka mafuta. Mais koko alobi tango saisonner bo ozwi siko beurre nde opakoli yango na kati ozwi sikoyo ozwi file na biso olingi dendo
Tango kolinga yango nde okotisi na kati na four pendant 3 heures du temps po ye azali dendo 5 kg na ebite dendo o size yo kosomba o ya 5 kg normalement pendant 3 heures du temps otie na kati ya four mais na moto muki au moins na 180 degrés na 180 degrés nde oyeba kocha dendo na biso. Bongo balingami lelo elubu ezalaki kaka na tina ete ya ko saisonner kaka dendo na biso. Dendo na biso to saisonner yango lelo me kotumba malobi. E bongo émission ezalaki teke toke nango tina suka titango to kotumba. Mais émission ezalaki na tina ete to yeba ndenge ni toko ko saisonner pe dendo mena ba épice ebele te. Ndenge pe ya mususu to saka pe to lexa pe moi ba épice tant mususu biso pe to yebi na ndenge na biso to salela kango. Mais Maman moko a mukolo ya irlandaise habité maman Sylvie na kolakisa ndenge ba saisonnaka dendo na moyen mukie pe na ba saisonnement mingi te me kopesa open tsunga to pe ko sala saveur ya kitoko. Donc dendo na biso eza ready pona mokolo na lobi pona kokotisa yango na four pendant 3 heures du temps bongo obimisi yango. Donc avant kotisa yango na four ozwi file oyo to benga papier aluminium olingi dendo na yo. Bien sûr, na kopado te. Olingi dendo na yo, okoti na four pendant 3 heures du temps na moto ya 180 degrés. Tango ekosila, olongoli yango na kati ya papier aluminium, alende, ozongisa yango na four pendant, opakoli yango liboso manteka, avant okotisa. Opakoli yango manteka, ozwi, olingi yango na papier aluminium. Et bongo tango ekosala 3 heures du temps, olongoli yango, longoli papier aluminium, otiki yango sikoyo kaka na motalaka, donc, na motalaka na biso lokola na oyo otiki yango na oyo otiki yango likolo na oyo pendant 25 minutes nde kotela kitoko nde kosala ke lubu na yo mama na yo papa na bana nyonso bolekala kosepela na kolia to kopartager repas oyo ezali saisonné na lolenge ya bakoko ya ba irlandaise. Tika nzambe alekala kopambola moko la moka si kolanda 2019 nde to ko lancer penda émission oyo tina na kombo to solola mabota to pe mabota na biso. Nzambe alekala kopambola moko la moka si kolanda bongo na lobi bye for now.